Tia. Beli bau mana? Ngai. Tuan ngai pergi nak. Kita suka je iskon. Iskon ngapain nak? Kau cuma tertanda dia biar bosan macam. Cuma tertanda tiki. Basta. Iska! Iska! Ya. Buat ni biar bosan makan. Oh, kau bosan makan nak cakap nak makan. Biar tu makan nak cakap nak makan. Cakap nak yo ko. Biar ngomong ni ada nak cakap. Basta sah. Iska! Eh, ini bukan sahabat sih, tapi kau ni boleh buat. Basta, kolo. Nini ko. Omalo finale kolo. Oh, bimana. Leko bimake. Nini. Nini mo mala. Ba ko sana ko chika na nga. So chiki no no ba ko chiki no so to chiki. Wa sa. Iska! Ah, ina mo ni bosa ba je wo. Ba je ni no. Kale. Kami no mwana ndako boy. Hein? Oma kami no mwana, wakati wa kuiba kwani? Mama tuanusa na baba kata baba tuanusa la je isko. Ba ko komsa ba kito ko ta TV. Bongo tsiko batali kuna bakiti ko kata baba bibo zongola kata na ndefu so wana. Tuanusa la je. Ngala ko vale dani nda kwa noko. Osoma na kwenda kwa to boto kapito yo chele tukama keto vanda. Ne batinjo yako ba? Seigneur. Tata nsuka filme dara bien. Algo bimambana. Biso do bimambana to tani. Oh magamwa azumo bozo ndo yaba bakom ko tele ko mande mona to bomba bana to banda to ke. Madame, nini? Nikamwango nini ya madame? Nikamwango nini? Teksangala ngao. Nikamwango nini ya? Soki bana yeko tala TV na ndaka noko na bango kama toko funfula ka bango bambata. Bakati bapate na ndako tsunga bakati kati bapate na yokuta bango matini kola bakiti. Akosi. Ozokosi. Na la vita ko beta ka bana ote. Pondongo dana oyebi paso ko la ngala butute otala soki mwana sala ki fièvre. Oyeki Mabeti bino ngai vraiment so. Oya ko loba ba papier apanzali. Oya ko sa ina kata ndako. Mutana nino amalonga yo pandela ka peso sala. So bakati ba papier. Oluka gili bana. Oh, bako nyoko la ka bana bo etangu nyosu. Dika mango nyo linga ka tangu nusuna loba. Fifi anasima yo na mama na tikindako. Ayeko boko la mwana nazo finema ya moto. Bango ngai na yako finema ya moto na me makopa amkoloni. Ona sina zuya oyo okamata kobeta ka bango. Eza na mbala nosuka. Soko za na posa ya kobeta ka bana kena ko luka ka docteur apeso tonga zaka ozo bana boto. Oya kubanda habo bo balola kombo baninga mubali mwana mtako benga papa mama. Ya bine koma mubala benga mama mwasa benga papa ikoma ka papa mama. Sekanga zobano. Na yoka lisumu musuna asamu kolano kumbe mangala muko.
Alors, chérie, ça va? Comment? La table est prête? Qu'est-ce que tu as fait? J'espère que Olambi faut moto. Ouais. Et là-bas, il c'est à moi. Faire ton chéri. Kitoko moindre. Utina solo. Tiens. En tout cas, nazo kanzala. Et c'est. Osez passer sous Alpha Makwala. Travailler dans le monde où s'occuper beaucoup plus d'un salaire et personnel quoi. Le monsieur, je t'ai dit, osez battre. Il y a un anniversaire na yoboué. On est quoi animé ce jour anniversaire là. Il faut sauter. Asa nommé, c'est ça qui vote hein. Vote il y a délégation syndicale. Il est nommé maintenant délégué syndical principal. Donc cadre bazo ba pour yeli kamba salaire. Afin d'attendre. Alingo décider salaire là tout trop. Et c'est. On est sur mon tour, on dit aux achats. Merci chérie. Merci. Aujourd'hui, dans mon tournoi, Alpha Makwala. Qui pourrait aller comme ça travailler tout ça en escamoukou. Avec mon jour anniversaire, on a constaté vote il y a délégation syndicale et Salamak. Aza voté délégué syndical principal. Donc, Bakade Bakumo Banga et le roi a discuté à salaire. Très bien. Bakade Banga le roi a dit Bamou Pandi le colo. Alpha. Vous savez battre? Ah non, c'est que ça yo. Vous savez battre? Oh. On a repris les solos qui pétaient. Et c'est. Oh, on dit la pété? Comment on veut? Et c'est. Ah, il nous donne un bébé qui tombe. On va quand on a un petit pamba, il y a un problème. Ah, il y a un problème ici. Bon. Bien, tu vas m'expliquer. Pour nous dire que tu toko, tu vas t'appeler, tu vas me dire. Bien. Donc, on va attendre la même chose dans la moulin. On bien été, donc on va il faut la quitte. Et Sengo, tu es ma femme. Et je te dis que toi, dans cette maison, je vais te défendre jusqu'à la fin de ma vie. Ma chérie, bon, pour mon lobby, on va arranger. Il ne faut pas tous se plaindre maintenant, on va arranger ça. Vraiment, ça me coupe maintenant l'appétit. Bon, on va trouver une solution pour ça. Bon, je me repose parce que je n'ai plus d'appétit.
Oui. Matata, c'est toi. Ezanga Molaï. Mon cher, tu sais que Nazoluko. Bon, attends. J'y vais bien, un peu bien, sauf que c'est mon nez, il y a un problème de bisonnaire. Mon cher, je dis que Nazoluko. Oui, Naza décidé, Nabima. Naza décidé, Nabima Talakaka, et puis, de tout le temps dans la condition de ma père, je suis vraiment décidé. Est-ce que vous avez un commissionnaire qui peut me trouver une maison? En tout cas, c'est urgent. C'est très urgent, oui. Oui, Nazo bien, tu sais ça. Il n'y a pas de problème. En tout cas, ce que nous avons pourquoi pour Alexandre, je peux passer chez toi ce soir. Et sur le mobile, na 810 92 63, hein? Oui. Bon, on appelle ce numéro, surtout ceux qui Serge Sobrino Benga, moi à Toronto, et c'est que, oui, oui, c'est ça. Ou bien Jean-Willy Mota. Hein? Et ça va bien un numéro dans la Scanotozo. Bon, on se voit ce soir. En tout cas, trouve-moi une maison, hein? Tu bimanan banda ko ba para mo chenga pe ngina ko maloko la yo. À l'endroit habituel. Tout justement, on se voit ce soir. Bien, t'as là. Comme tu sais, je me suis arrangé dans Bango, mais depuis que c'est pas la quitter, mais je suis obligé de quitter. En tout cas, je vais quitter. Ma tata, on s'est tracassé, Lynn. On s'est tracassé, je compte sur toi, trouve-moi une maison. Merci, mon cher. Attends. Sur le ça va travailler dans un bureau, il n'y a pas de problème. Mais il y a un matériel à Moussala. Ça va matériel à Moussala. Oui, tu peux envoyer secrétaire Nayo. Il y a une heure où tu as une pause. On a un bureau pour un matériel à Moussala. Ce n'est pas intéressant. On a l'ordinateur, il y a des services à travailler pour des besoins privés, quoi. Ah oui, c'est... Il peut passer. Hein, mais non, ça aussi, on a toujours pareil. Toujours le même numéro. Non, je vais t'aider. Aide-moi d'abord à me trouver un commissionnaire pour me chercher une maison, ok? Bon, est-ce qu'il y a un TJ toujours joyeux, mutualité? C'est bien, là. Si je peux faire ça, ma casse sur le portable, oui, portable aux oreillers. Ah, ma tata, oui. Bon, merci. T'es comme tu me sais, tout le monde en a été, aux hommes tu me sais, c'est la calme. Na ope c'est un beauté, na c'est sengoni gas. Ah, c'est la calme. Bon, tout ça bundana, c'est dur, mais tout ça bundana, tout ça là tout. Si tu bimi nandaku, tu n'as pas parents, j'espère que vous allez à l'aise. Ne t'en fais pas, c'est promis. Bon, tout ça là-bas, moi le roi a tout commis, on a souhaité vraiment bien que l'engagement Jean-Willy Mota. Hein? J'ai en Irlande, on a dit, ah, tu commis à Paris à Gitoko. Donc, au Bengi, on va me tuer. Oh, c'est là, mon frère. Bon, tout à l'heure. Ouais, comme d'habitude, dans l'endroit habituel. Ça va? Allez, ciao.
Ndio kama msoko mko yeye tina musika na wewe. Mama Leoni, wala ukota alikuwa ni yao hiki na uki yote. Ndio yeye ndio na kama mlengo na kusika kuna ngavina na ngazo yema. Boni bino. Sasa hivi kwa nini hotel ndio. Hotel. Kuna pesa. Não, eu Tuta ndi sobre. Bom dia. Sasa karibu basi ni ngule royo. Mimi pelo ba makambo kanso kansati eh. Mama obi matongo tikenga musanya so mama le. Mesimba ndaku nake biloko osai ku bendenge kayo la. Biloko ezozela basani nyoso to wana ngai mo. Pesa ande kono conseil. Esa na mplato wana. Mwana zama kama nga usala na bima te na saela ke misani. Ndio msala kwa kutoa fanya kaka polamba. Sio klasi sio bani ulikuta msala. Naza tango luka msala ngo tala ngai yango ko sala basani ko sala bilamba ko sala ndako. Ndio bino. Kaza msobi. Yeye yango bimakera. Na bina matabi mena tonga. Agani mesite. Ndimite. Lobi lokwa zonga ine très tard fatigué na ndimite ka kende ines. So kinda mes de erwa saison. Moni debo. Debora zalia banda classe. Abandi classe. Classe yango lokola bandi soka la mbi journée mo tongo mo babaki nyeso ndako mo fela mo kapoya la mkazo ke classe. To déranger batu moye. Encore ye mama libo. Mole yake msala. Ya. Bina tongo ke msala. Ba on est payé yango. Boni. Mami yota. Avait un château fort le client sur la nabane. Azuba na bande kone bayo. Na gibo sala ko ye ba. Kaji na TV ndi bane. Yo ndiye. Yo ngoma ko beta yo. Asa nini? Asa nini? Yo matumo mami wata ye nini ko le ba ko te pa na vandi bo. Mwana mwasi fo bango. Munende deux fois. Yo mtaka nini kwa chiffon ndinga ke obeta ngai. Ngola ko vandi la ko pema. Soki na koki ete yo zawa. Nanyango. Ngamba mara kala kulisa mwana muna wa. Ezala wati. Mama ko mana journal te. Nako ma journal toi. Soki makambiza tina te. Mama pe ko betie. Bazo bima wa. Nani? Bango. Asiti, mwana ina mosi. Nani ngiri kambo ngote? Tinga na yewa, na komi na kwewa. Garçon mo ya commissionnaire. Ai bisinga nyo. Mama apesinga mbote ngakutu nilake to ibinga tinga ngana za na kwa barabara ya Bakarini. Eba ngai inde nani? Commissionnaire ngana zoke nikutu mbangu bona zulu kanda ya mona hii. Commissionnaire kwa wa ninga lukile na ukile kanda ya mona hii mbona. Ya zo bi. Biti ngapi ni wiga bongo mena biti. Ama inanzimite bike ya ko zo kanisi wana te ya mananda kwa. Ifiza kaka mwasi na hii. Biro ile ngote. Tu bien ngote yundo zo kwa prendre ngai. Ata mama. Mama le. Bonga na ebiti mama kende ko. Tu bien ngote. Tu tika leo subia kamarani na ebiti ya albina ngaka mona na zo kulukanda ya mula imena. Kama kasa kwa zuri kama kia pa. Esala mwana. Ndiko domino jala Waligo bongalisa. Ekomi yoyo? Bongalisa te mama ki ata yo. Ekala. Ele kero sio komi. Iputa kama mwasi wana. Yazo mwasi. Azela na. Makambo yako stila wati. Il est encore dans l'action.
Oye. Naine. Yakana nze. Nazo ya zira natika na biloko pa mama. Yakana nungana yekana na osela to kosoko tika ka biloko sima yesani. Nazo ya mme. Yoka sikala kote na kolina oyeli madame. Nazo ya zira. Muna koma ka boye. Mawa mingi eh. Mwana ngati kandoka lubaka na yekeli kamini yonza. Bonjour maître. Boni. L'autre roulière. Bonjour, vous allez bien? Chaque 12 heures, on a repos. Ndemo yebo ukozonga. 14 heures. Ça va en tout cas. On travaille très dur. Ça les a manqué si bon. Sasa mwana nakapiti na hiyo pesa mzozo inaelekea yoza na msala kaka kuna makamu. Msio na sali kita. Na hiyo kwa isusu ya minene. Mama minene ile. Mbega ngoga minene. Oso ndako. Mais na video zilinga ndako deja. Yango to benga makambo minene. Eh kiba bisingo so mama ya. Bon, ok. En fait, on a un projet à vous dire. Mais vous savez, vous n'avez pas. C'est ça, dis-moi. Mais vous savez, vous n'avez c'est na yoki. On va na pas. Bon, c'est ça. Nazo Lukandaku, talaga. Comme tout jeune, quoi. On va se marier. On a bimara, non, bon. C'est un projet, mais là, on a zouté. Mais je n'ai pas bala afin de reprendre la Kinshasa. La plupart des cas. Il faut avoir possibilité. Il y a un papa qui a musali zate. Il y a un monde qui parle famille. Donc c'est pour ça que tu vas bon, maman, na okene musika te kena kende libanda ya mboka na sasa na Kinshasa. Ipo za lezi zate kirobo ibanda ko ya lipa bango ba zepa na bango. Yo na yo ndako ya kitoko ya yo appartement ba de ko. Oza bien. Uko no tembo na usiku futa banda ko na mbongo ba mataka ba devise mikolo nyuso mwana. Pero regretter. Et c'est le bon papa. Yeah, bon. Maman, bonjour. Le pango est le pango papa. M'appelle une salle au moins une belle sur ça là. Comment on va me l'engager ma caméra là ndako na bino. Darine c'est. Dis ni ngolo bani. Hein? Je crois que ngama c'est quoi ça? C'est quoi ça? Bon ça msana malembe to crois que ngama. Abwake liyo. Yo nyinande konobo epona nini. Mais yango yote na ina yo bien. Moi ndake suiyo papa. C'est pas bien. Ba bezo soleil zo boka. Likambo te fosi likakakata. Maman, on dirait ça les on. Nobela ngana makambo zolo. Comment ndebo ya ndako na bino yo? Mabele awa moyen. Kaka kelo mai na kola tikitoko boboke loka mai na kopa pa ya solo. Ya musa sala ki boy basali sika to so ndebo mai yesu. Na ko bali kambu. Na yoki azo bi manandako. Yana na so kama nga bibilo kuma bombela ngama kambu ya zinda ko so manandako na so. Mama leki, mama ebité, na sola ki na papa, bon, na ebité so papa ebisi, na ebisa ni papa. Ta ebisi de. Mabele anandako, makambo nini na munda yo ngana ko yeba. Kuna ya lobela anga makambo nete ata tongo etani watu na yo mama la kinde ini. Atuna kate. Ngai na koma mbanda ya mwasi na yo. Ebongo na kosi mbongo azali wana. Bongo so azali wana soko solo ba ko ende place opia kanga ikanda. Ngana ya bona ko kuswana. Mama leki tala. Ndio tuna ndemo mwana makamanda kuponga na sepeli na likabango. Mama leki et comme mama na Bible, soki mwana mobali akoli akotika ndako na bango okende sika moko na mwasi na ye ko na sali mabe. Neza pe. Abo iteme so mwana mbala sa pe bien.
na bambongo bazofutaka bino oyo olesa ndako na yo olesa awa ofutela ndako eske okoka obani na yo aleza awo bali na kata ndako na bino eloko nime mwana lobi na toka pesa bapriave koma wana komi kovanda bakomi kobiloko ekomi kobeba mamaleki yo oyebi makambo elekanga lupango oyo te soki omoni nga naza décidé nabima en tout cas parce que ça ne va pas makambo nini elekaka bon mamaleki ayebi te ke awa tiana kaka nakoyeba isenga na fanda lobelanga makambo nini bozalaasolobake bazobomelanga makambo yango makambo nini elekaka yebisanga maleki nga na kati ya lupango na mosi na nga toza lese te yango na préféré natika lupango nakende ofanda esika na ngai epuis naoke mosika te naza kaka na kinshasa soki mbongo nakoya kotikela bango chaque fin alese te yango ya ndenge nini moyen te nesokaki moyen te bango bayebi na bango makambo elekaka ye madame ayebisaki yo ke awa azalaka lezi te oyebi molai mwasi lobi fayebaka libala ezalaka kaka na soki mpe libala kaka mwasi na mobali wana ya libala te libala epi bapara mpe bazala bato mpe bazala d'accord na libala wana eza te kotiaka basongisongi na banita mosi oyo ezalaka te oyo atikali koyebiso maka n'importe quoi epo ndimi kaka eza likambo nga moko na si na vivre yango na kati ya lupango mama ayebi tokendaki kobala ye kobala tozoki ye ya kozwa te molai mama nga babia te loba na nga na likambo nga na yebi nini yango mama yo mpe tikaka mama yo kasi yebi mi na ndako tokolia lisusu te c'est ton problème c'est ton problème nga nalobi na oyo tu ne vas pas te taire ou quoi nazokote nga nalobi na oyo ozitukola mami yo tata tozala ndako bie bandaya na ndako tozalaka susu alese na ndako na bala na nga nalongwa na ndako c'est quoi ça naza na raison ya koloba obengisaki mama leki aya po bosalela nga réunion mpo na nga nabima ntongo molai retire maloba na wana zoba te mama nazo comprendre non mama leki nasala nini te limbisanga ngala longwa na ndako na ngai ti mpo nasalela yo réunion na likambo nini limbisanga so na lobino nazo comprendre ndenge mwa mobali ya liboso akobima mais molai nazo comprendre te oyo éducation nini okomi nango susu pokoli yo boye te nga nayebi mwana ngo olobaka te mama limbisanga me nga nakobima keba ye mwana oya koregrete vie limbisanga na yeso mama mais okata baka ngalaki nga nasalela yo réunion ya likambo nini nayebi te en fait limbisanga oza mama nanga limbisanga me naza mwaate mingi mpenza molai nalimaki te babiloko ya ndenge wana sala ndenge motema no elingi soko kobima na ndako soko kosala nini sala na yo etali yo epi na yo moko nalobi mabele ye lelo azobimaka na kati ya ndako oyo yo molai ngano tolalaka ndako moko porti na yo ezali wana kaka nabima parce que nasi nakula okobima na ndako te soki obimi na ndako olobaka ngai na bota o te donc lokola nkombo eza molai oleki ngai na molai ngai naza mokuse okobanga ngai lisusu mama sepela nabima te nayebi si okobima te lobaki ngam na botaki yo na ndenge ochange nkombo papa okoma sikoyo molai lisusu te papa okobima te tio silungi ya mawa ilungi ya bwale bozangi bwa batengi mafulume epi bozangi bwa mino sibiti engumba bapeko na inyo ndano ya ministre Alphonse Bama na baseminasi biso Alphonse Bama akabeli bango babuku bakanye mesa mpe bifunga basole Jean-Jacques na hôpital ya sibiti ministre Alphonse Bama apesi libongo bambeto bamatela te ministre ministre atombeli ete biloko bina biso bikokela bato babubuka ateki na kolektion mokabiuka kolezegen kokengela biloko bato makanisi mandekomela kombo ya fi tala ekolo mingi batebaolosaki pamba babazaki bazozala bakena babubuku te bakomona fasi kolamela kanisi na biso te Nani? C'est moi, chérie. Ouvre. Bonsoir.
Tu es debout, enfin. Oh oui. Puis on a un banga pour toquer 10 000 fois. Je vais vous déranger. Oh oui. C'est chéri. Et on a commis juste au niveau 24 contre Boulevard. En tout cas, qui là s'est sauté. Et j'ai amené les petits jusqu'au garage Vatikinga et je récupère la voiture de... Oh. Oncle Marge, on n'a pas téléphoné. Ah, une journée pénible. Oh, en tout cas, je ne sais pas quoi faire dans ce monde. On est là, on est cloué. Comment a été la journée, toi? Et puis à la lit déjà. Tu as sommeil? Il n'est que 23 heures. Il n'est que 23 heures, ma tata. Un rouille vraiment, ma tata. Hein? Nini. Hein? Il y a un problème. Autrement, il y a un problème. Hein? Il me suit à Kabayaro. Donc, ma copine, je la tire avant d'avoir un salon, il a ma tata. Non! Hein? Non, ma tata, c'est Kadi. Tu sais que j'étais parti au travail. Moussa la tire heureux, ma tata. Hein? Moussa ni douane. Hein? Moussa ni douane. On va dire que ça, on est là, on est là, ça va dire. Hein? Oui, c'est ma tata. C'est Tika. Ah. Si, je sais que j'ai tort. Tika, là, le boy. On peut s'attendre excuse le là, le lobby sur le on peut s'attendre excuse. Hein? Bon, Nico? On va être en ligne. Hein? On va être en ligne. Non, laisse-moi parler. Laisse-moi parler. Na komi tuzo bolo kana fandilo nda kuti. Hein? Yiba ngona zana no ma tata. Na zana no. Comment on a tuzo bateli wana fandilo nda comme si on va rido nda kuko. Ça c'est quoi ça? Vocabulaire en obéissance à moi. Oh, tout ça nda kou, tu es ma femme ou donc la mère de mon enfant? Nini, est-ce que tu n'es pas tu te permets de tout. Hein? Si là. Tu m'étonnes, tu m'étonnes. Je viens fatigué. Tu ne me comme ça, ma tata. Tu ne me comme ça. On n'est pas comme ça. Non, c'est connaître l'autre sous-souté. Hein? Oh, bon Nico. Ok. Si tu ne me laisses pas parler. On explique à Nini. Hein? Nati, on explique à Nini. On explique à Nini que on vous donne un salaire et que lui en combien euros. Hein? Non. Toi, quand ah, bon Nico. Tu commences à fréquenter les quartiers, c'est ça, hein? Tu donnes l'impression maintenant que tu commences à fréquenter le quartier parce que Balanga Jozo Bimsa, je te reconnais plus, moi. Nazo est baloté, et puis pas. Regardez, on va reconnaître Réoko. Regardez, on va reconnaître Réoko. Ok? Quand tu auras besoin que je t'explique quelque chose, tu me fais signe. Wano Samelawa, non, prions comme ça on m'attend parce que ma classe non salie, donc on méritait place sur la tête et Dieu a exaucé notre prière. Maintenant, la raison pour laquelle il a laisse-moi au moins te parler, chérie. Tu me laisses au moins t'expliquer. Il y a tant de raisons que mon bal est à Canada au retard. Tu n'as pas confiance en moi, j'ai l'impression. Mais dis donc. Ah bon? Tu ne sais pas que comment ça m'a tout grade, mon reçu m'a dit, ma ramoutou m'a dit, on est comme perturbé. Ah, mais pas. Chérie, j'étais au bureau et le PDG m'a dit de travailler sur un dossier qu'il faut tout expédier en gros au plus vite que possible, lobby. Et ce qui n'est pas un partenaire avec son apporto. Et comme je suis bien placé pour notre tango, je suis resté jusqu'à 21h. Il n'y a même pas que ça. Moi, là, j'ai téléphoné, tout ça, des soirs comme ça. J'ai jugé, bon, ne plus, disons, je ne voulais pas rentrer directement ici. J'ai jugé, bon, il y en a les que là, moi, petit, les commissionnaires là, comme ça, je vais la haine d'abord. C'est pourquoi je suis arrivé là-bas et traîné, et ça a fait 2 heures à y quitter, mais comme je n'avais pas le temps de me pour j'ai jugé que les lots caca, comme ça, comme ça, tout le monde a le lobby.
n'a expliqué. Et c'est là où j'ai traîné, c'est le commissionnaire qui m'a pris beaucoup de temps. Donc, Tu devrais normalement commencer par là, pour tout mais tu m'as accueilli donc dans le bruit et tout ça, chérie. C'est pas ça. Tu sais que je ne peux pas te tromper, moi. Oui, que ma tête, c'est pas vraiment un niveau de moi. C'est moi parce que à ce moment, moi, je souffrais vraiment dans le bal. Si ma balle, je suis aussi, tu vas la faire. Non, c'était ça. Je suis le seul ami normal à qui peut compter qu'il y a ou qu'il a parce que Azan a des difficultés énormes. Et puis il a fendu ses gars, je te dis. Non, moi, tout le monde a eu bonne intimité. Bon, mais la beauté à ça, toujours comme on l'a dit, mais comme à raison, tu je ne peux rien faire sans toi. Hein? Tu es mon bébé là. Hein? Oh non, c'est juste l'aider, lui donner un coup de main. Je suis le seul personne, dont la seule personne qui peut l'aider, tout ça, c'est ça. La beauté, mais tu vas héros. Non, chérie, tu sais que si je sors, c'est pour notre bien. Toi, moi et notre bébé, c'est tout. Tu dois me faire confiance, bébé. Hein? Tu dois me faire confiance. La femme, qui n'en l'a la fatigue. Tu es mon bébé. Ah, je te vois fatigué, chérie. Ah, oui. Ok. Tu me prépares pyjama bleu ciel, voilà. Ah, oui. Oui, je vous disais, il m'a glissé une lettre. Et j'ai vu, c'est la promotion. Je me suis dit, oh mon Dieu, Dieu s'est occupé de mes champs. Et puis, le chemin est taillé. Ah oui, attends, pas. Il faut commencer par la prémisse. Demoiselle, il y a besoin de 3 prémices. Mon cher, tu vois comment j'aime bien cet endroit. C'était vraiment un endroit idéal. Toi, tu manques beaucoup d'histoire ici. Hein? Au soleil avec un petit. Chaque fois que je quitte le boulot, je passe ici à 12h, je bouffe et je rentre au boulot. Ah, c'est formidable. Ma bouquette. Oui, 3 prémices, j'ai dit. Ma bouquette, il faut rappeler ma bouquette. Ma bouquette. Oh non, quand elle revient, je rappelle ça. Et oui, il m'a glissé, j'ai transpiré comme une boucle, disais-je. Et en plus, je me suis dit, oh, c'est pas croyable. Il faut que j'arrose avec mes amis, parce que c'est vraiment l'amitié éternelle. Ah oui, c'est ça. Ça, c'est une bonne chose. Ok. Ça, comment tu vois, toi, avec tes études? Ah, en tout cas, ton histoire m'a fort interpellé. Parce que ici, quand j'ai appris que ma tante a été promise, moi, je me suis dit, bon, dans ce monde, pour avoir la promotion, il faut être licencié. Parce que vous savez, les gradués, actuellement, ils sont pleins. Non, même pas tellement, mais il faut pousser toujours, il faut juger bon de pousser les études un peu plus loin. Mais c'est pas que tu peux avoir de l'argent, tu auras de l'argent quand tu es licencié. Même des gradués, même des diplômés ont toujours de l'argent, mais l'ambition, l'intention, il faut, hein, pour un intellectuel, il faut avoir un diplôme de licence et tout, qu'on saura aller plus loin, c'est ça. Bon, comme tu as déjà fait ton inscription, moi, je voulais bien te proposer d'aller faire les métiers, hein. Parce que vous savez, le pays est vaste. On demande beaucoup de gens des métiers. Hein. J'ai été conseillé. Tu sais, en tout cas, ils m'ont dit, parce que j'ai déjà un graduat en économie. Oui. Je ne peux pas d'emblée laisser et entreprendre une autre chose. Je me suis dit, comme j'ai déjà commencé, autant mieux continuer. J'ai pris mon inscription, j'ai vu la pariteur, tout s'est passé vraiment à merveille. Oui, c'est la moindre des choses à faire. Merci. Ok, ça va. Merci. Portons un toast. Voilà. Ta vie de famille, à ton avenir, Kokumbo l'étudiant. Ta promotion. Oui, ma promotion, oui, c'est ça. Ah, bon, ton foyer. Ton avenir. Ah, oh. Yeah. Oh. La bière de la fidélité. Ouais, idéal. Vraiment. C'est ça qu'il nous faut après quelque chose de si grand comme la promotion. Et puis, alors, on arrose avec ça. Mais vraiment, Moulaï, j'ai appris des choses à propos de ton foyer qui m'ont pas vraiment mis à l'aise. Hein? Oh. Vraiment, il paraît que tu as de sérieux problèmes. C'est ça. Je vais te couper, mais c'est pas... J'ai déjà trouvé la maison, hein. C'est déjà un problème résolu. J'ai trouvé la maison. Oui. Hier, quand je quittais au boulot, j'ai vu le petit commissionnaire. Il m'a dit non, il y avait vraiment une maison libre, de 2 chambres, salon. Il y a une salle de bain? Non, après ici, on ira visiter la maison. Il m'a fait même l'adresse, ça se trouve dans mon diplomate. Merci beaucoup, mon frère. Mais il y a quelque chose que je ne comprends plus. Vous parlez de la maison.
Oui. Moulaye Anaïm déjà, mais Naïbi que Moulaye ça prend bango. Qu'est-ce qu'il y a? Il ne faut comprendre Moulaye. Oh, mon dengue, toi tu sais bien. Yoka, moi je dois quitter. En fait, Nagi décidé Nabima pas Nabiso. Tu sais, calvaire n'a tout le temps. Et c'est moi avec ma famille. Bon, en fait, Pépé, on a vraiment assez plaisir de monter. Non, ça ne sert même à rien de parloter. Tu vois, il y a un moment, il faut que nous nous prenions en charge. Tu es un cadre. Tu ne dois pas rester dans une maison avec tes parents, même une parcelle avec tes parents. Il a fait beaucoup de problèmes. Chaque fois, ils étaient martyrisés, des discussions. Et il est cadre pour le moment. Il faut qu'il se cherche un toit à lui-même. Et puis, il doit pas faire des enfants dans la maison paternelle. C'est pas juste, c'est ça. Et puis, ma tête a d'ailleurs m'a aidé. Donc, d'accord, tout seul, c'est lui qui a fait. Comment les commissionnaires, en gros, les paiements, on paye comment? Oui, voilà, j'ai oublié normalement. C'est 3 mois, la garantie c'est 3 mois, comme à la commune. Oui, c'est 3 mois. Et puis. C'est vraiment idéal, Non, on ira, on essaiera de discuter si le prix est élevé, on discute et tout ça. Vous me mettez vraiment l'écart de tout ce que vous êtes en train de dire. C'est pas si je vois plus. Mais écoutez, Moulaye, tu dois faire très attention. Parce que moi je sais que tes parents n'ont toujours pas été d'accord que tu les quittes. Et aujourd'hui que tu t'es décidé de les quitter, est-ce que tu as demandé leur permission? Je sais, dans un premier temps, ils n'étaient pas d'accord. Mais je les ai convaincus. Ce sont d'abord mes parents. Toutefois, ceux qui n'ont pas mis, n'a promettre on a ticket la bango. Non, c'est bon d'ailleurs surprise. Je sors seulement avec mes valises. N'a pas bleu me soucier. Car la valise n'a pas bilamba. Peut-être n'a pas bleu vraiment importance. Mais on a pour nous c'est pour faire plaisir quand même aux parents, c'est tout qu'il y a les gars, avec les parents, ça finit par s'arranger. Hein? Donc, au début, ils sont surchauffés. Pourquoi il part? Pourquoi c'est lui qui soutenait donc la maison et puis bon. Quand il partira, quand il restera un moment là, parce qu'il commencera à venir là, c'est pas un problème, ça finit par s'arranger. Je veux qu'il y ait un bon climat pour qu'il n'y ait pas de problème. En tout cas, ça, c'est une obligation. Parce que moi, j'ai vécu une histoire que je n'ose même plus raconter. C'est quoi? Un gars qui était en pleine France. Oui. Il s'endort avec sa femme. Les matins, écoutez-moi bien, il se réveille dans son village natal. Donc, Allah, il n'a pas tout. Mais ce gars, il n'a jamais arrêté cette histoire à dormir dehors. Mais je vous dis vrai, Allah, il n'a pas tout. C'est pas croyable. Faut pas me faire peur. Mais à la mouki, Azana Kata Tous les problèmes, c'était quoi? Il ne s'attendait pas avec sa famille. Bazo Bengiste, Azoboya, Bazo Bengiste, alors Baké Kozoye na Makasi. Alors, ceux que Yogani n'ont déjà, non, pas naïf. C'est un problème, je vais t'aider. Non, écoute, ici, on ne fait peur à personne, ni à moi, ni à moi, ni à toi. Ici, nous sommes venus pour savourer la vie. Il ne faut pas me faire peur. Non, je ne fais pas. D'ailleurs, je vais te soutenir. Le jour de ton déménagement, je serai là. Ok, merci. Tout côté, tout petit, papa Mbote. Laetitia. naboyi nini ezala bandeko nga na fani na nga kuna na kati ya ndako asolo banga na nga o mola ye fo babala na kesi ikufuna mpo yasala nini me nayebisa kuta ngai to ngai kulutu na ye makambo tosololaki mokolo wana mpona molai na kiese nde yango na tuza kosolola na aza koboya aboya mpona nini andeko donc bosolai deja na ye tosololaki te bon yo nayebisaki yo okokende samedi zela vendredi tokosolola bien siko makambo nini sokosolola na ye mokolo ya poso ekomi pembeni sikawa oyo eza koloba na nga nde samedi ya ndenge nini kasi zela moke te me moto asolo nayebi so ata olobi ke bokosolola nsima ngai mpe ya molai na kese bakokobalana te baza bana ya libota nalobi ke bakobalana
bakubalana te oyo na biso ke tokosolola bien sonzo lubi bakubalana te eza makambo ya biso ndima mibale makambo mwasi nayo bakubalana te mponi bamukila kaka nye nakenda mbuka eza makambo ya biso mibale makambo ya biso mibale tokobongisako bien lubanda yo mutu okutamaki liboso kasi seki ngai mutu nakutamaki liboso sonzo bakubalana babonga nalubi bongo nalubi ndenge wana te mwana mwasi oyo bazali na yakubuta te mulai na mwasi oyo bakubuta na bango te ata nusali nini sikano kangama kaka mwasi avanda nanda kumpona nini esili kasi amani ni kadi wana soko kiesa ina kisasa nanda kwate kuna nanda kumbali naye kiesa koko yana yene problème peza te nalobi soki esengo abotaka te donc mwasi mosusu wana sasa koobota aza te ezali familiasi ya bango mokolo kuti miele na bango bana zomona eza kindoki kuti miele na bango ya famille na bango ya bisuwa eza pe kindoki eza makambo kindoki eza makambo kindoki sonzo namoni bisango oh lobi na tongo ntangu na utaki lupitalo kukangisa mputa namoni binu nuvwandi na seanzita dikemba nuza kusolola tangu ngai na koti kaka boyo namoni binu nukati disolo suka disolo na ndubaki makamu ya kindoki ngai ndoki sonzo ngai ndoki leloyo tangu za kimwana mke na dieote papa akufi mama akufi atiki yo mwana mke ya bebe sonzo na mkongo na ngai masuba na ywe na mkongo nyei nayo na mkongo miyo nayo na mkongo lelo yo ngai ndoki pona nini nadia kyo tuntangu zali kumuka sonzo ngana tudi na mbuka na tudi bangoka kuyana na yebisa 12 male ayebisa 12 male utakuyuka ayebisa kumbwa 12 male za kubima watala munzele tanga nkumbu mususu 12 male te mama 12 male te posoko na kanisi mpasi o 12 male amona ala 12 male za mutako sakana na yete ya munzele soko za kutanga nkumbu ya mkono mususu kumona ka ukumi babe sile kusakana kana yete ya yesili azamu soko sakana ila lubana ye atida nkumbu 12 male yombe uyibi 12 male ya sonzo 12 male kumi mtu na binu musaka na mwoti nayo sile toko solo bien na pokwa yesu koko na elongo te bakutana kana 12 male mbele babala ki poya kusalia batu fiele bongo sa ngada lokobo balanga ngana ande kwa sonzo fiele ya nini ko bakubala na basali bandi ko bakubala na te semeki wala te pardon yaki pour l'opération no Cécile tika l'opération tika pema na sadi mabe lukula na yaki basala nga lupele na sadi mabe malamu na kufila na mbuka ngamu tunazali nande ko na ngaya mubali na tikilo ande kwa mubali lukula nuzanga ande kwa mubali na famille Cécilia, Ninga impété. Tata, moi, bonjour. Bien, ça va? Oui, ça va, j'arrive bien. Naïtia, tala mbona kinsasa tuzakumana de kinsasa nde nuzakumana de biso kaka. Nanga ite naza kulubana yuki ngasuko ina mbuka na biso na ndenge nanga yuki. Bantu basaka na nanga ite. Usaka nanga la mia. Tuko kindu mboka wako? Cécilia. Alukela kiese mubali msusu ngala boy na mwana ngana duka kubala soko yo mubadi bakubala na soko yo nde 10 mubadi na yo dikamuteke nani mulaya bana tokobongisa nyuso wana biso mibale tokobongisa ngo kobongisa te isia kobongisa ngo pa na mukula poso kobongisa ngo na meso na yo kutukuzala kandenge wana te tokobongisa Cécile mwasi amantina yo lukula nde ye mubadi pona nini Mais le chauffeur va y aller. Comment Kitty? Laetitia, il y a la comment Kitty à Banda? Fais ça. Papa, c'est le départ. N'inquiète pas dans la tête à moi. Ipai na yo? Konga impena zadina mukambo. Kwa mpiza kukenda ipai na zadika kabie. Ça va. Kipedi ile nani kiese mpe asakula kimwasi kichoko. Kiese. Mbona kiana pote Mama pesa na yoka nanu makamu na zakuluba na yuko. Kiese ayakuyawa dibala. Ngana zakukenda mukola poso na mbuka. Soko tule kisi poso moko, tala kawo. Poso moko tukuleki sawana kuna yangote. Mpo tubongisa bafufu, bamakemba, banguba oyo yakuyana. Poso ya mibadi kuna, ale kesa kuyawa aye dibala ipai nayo. Makamu nyonso nuza kunyuka mena nanda kuwana isila nana. Mana mobala kutimiele nayo mpo uzala bie. Nazale kinanga tekisi. Azadi leki na yote. Azadi mwasi na onanenga kutimia. Maman, na relève na poka bon de sola. Moi, je crois que c'est une blague. Mais papa, ce n'est pas une blague. Je pars. Bon, je passe les soirs pour en parler.
Mola mukola poso mibadi kaka ikuleka ye moto kitoko izali na kiesi ozomona makambo ozoluka soka ye wana ndimi bozomona makambo ozoluka boti mwana nga motema moto mwasi ne na kata ndako babota te po bobalisa mwana na bino ti abima na ndako likambo banga na ndimango nazokuna yebisa ngo pasteur lewa azakukene pa pasteur ye azakukene pa pasteur mwana ye wana shandimi muna yandimi likambo akiesa kubala kiese azakukenda azakukosa yo nikolo niyonso ngana muni bango mbala mibadi nzakuyuka uyibi bifele avwanda kawana bifele azali na suku ya mpembe alubaka na radio asala kana radio isika bala kisaka bantu bona talatala isika sala ka bifele wana ne uyebiye musolo la kampe keba na kinsasa bandoki na basongi bazadi ibele bamela kama sangana munzeli pembeni ya madiano bale moko izadiwana bayaya baza kubianga ngwe ngane kenda kina ngai kusumba biloko na ngai wana sumi bidi kinanga na sukadi na ngai pona mwandambo biloko na kuzunga na mbuka natala kakabwe bango mbadi baza kumela baza kuseka bavua dingi peko tunadibanda na tuni bantu bale wana nkumbuna ngo nini ye bayaya ngali nakangiba sikoyo akaye pa pasitelete omoni nani bifle wana ko ni yano kufidisa nsakwa nani sasha suikele ale katuka yo zako kanisande suki mtatindinga suikele na kitambalande ikuminde kamaladi ya malamu yawana kamaladi mtazwaka mwasi ya muninga sikafuruane sonzo nabo mwana uzalaki kakafuru nie sika mpetili fususu furu sikambwane tikali wana to kusuru lango bien subi yakena zandu bakubalana munzela za kusala ndengo na po family na yete bakubalana yo kuyikutika kutimele na yote tokutala kasi Tika. Namona abunuze ngeze. Lobana uko kamanda. Naiso. Nasekana bongo. Nasekana bongo ti. Obikele kenenga. Jo ofu ko mutapesa nga mawa mobali nao. Tanto zo bimina na biloko. Ngasi bana aje libande ko barde. Kangi na ngelo ngoko na oyebi mutu tena zo bimalanga. Mobali na ba potilo. Ako yanga libande ko. Yero ndai ko mbasika kumbi biloko zo bimasa biloko. Ngakuna je sina kota vatina vandi. Nazo ga ba ona mambo biloko na moto pela na ibi. Atata ngaki na ndako. Ngabi yunga makama mabala. Ili patitela ko ninga kama mese ngwa sufuri bongo te. Wa. Mais famille mbalo. Mais abatibe ko talo. Na lingu tubaya pete. Mana yumo muna ipana na vandi kalme na zale. Kandi papa amola ale kanga mukomo me yazani mabete yobi papa mangwa akipanga na ete. Alekika atu muso yabi na yepo na tala ndako po bongi place bana bokomi na yeba. Na mbi pe bien wana lokwa pese momola nga melia umela ipeta kena. Webi lokele kelanga. Na matango ndo kulobonga kufaka wana. Poto za ala Didi Lunga kenda Londres. Ba Londres. Ata na dit Sambua akenda Genève. Bakamwe likambwana. Kufirika kuleta chaba shenyeti wana abota kate. Kobota te pona bango. Pona bango bota te oneza kanjirte. Kobota te pa mola eza normal. Donc zali kambo ata mwana mkia kolba ke obota kate. Pala bango eza kanjirte. Obi jour matanga yana bango wana. Na sombi sikre na che wana libosanda odo. Mama eba pete ke sikre masa ya matanga. Ya ntimbo ya bana no baka obi ke ayiko beta sikre sabo ezo benda banzoi. Banzoi mama na ngai. Obi ke na makamzo zo ngalo pongo na ko undriki ndokili pati. Na mwa bana mikie wana bana yanti mara bangwana basi wana mikie bakala meso batozona mwa bana wana bayena ndako bakati mo ba papier na mekolo ba faut voir bana na bazo ko wazo nzema maloba isi nazara tona na nyata bon buzobe webi elekele kana tema pona ko mona makambo za oleka na lopanga ba mola yiwana ondiri ba makambo ko mina kindoki na kati suki ndeni po ko nzima bana mikie bo ba makeka tena niveau bana mikie ba ko c'est normal te mona ko li bien za bien éduqué ko sala bloka bonde obi kana tuba nanga batinzi bino ondire baba la mo bazo télécommander bango boye ko basa makamu no ongonzi bate oboya mais c'est webi tokeli pa peto zonge pa mama nanga faut ça peu forte liba pe bonga moi bébé moi muke wazawa na niti ba onela Joachim azawana alo sala mwalo yenge mo kulanda mama yuloko mukuti ufandi na opi donc basa pe na raison bolo bese nanga ba na raison balo kabaradi webi atanga mo pezo sanga pasi pour ne biki na ndako suyi mwana zate ambiance na ndako ezate ya wana raisonnement na mef samola yi cousine na bébé olenga wa kenda Paris wana atikaki bana na ye ya miki na meka kosola na mola yi
soki akondima tozwa ata bana mibale tobokola bango tovana bango na ndako mpo ambiance ezala na mwa ndako esi mwana oyo yo aza ya yo oyo ya bebe aza ya bebe okokombaka te mwana moto mosula mwana no aleki kaka mwana no yo ozolinga koluka kosa effort ya kozwa yo moko te pozwa bana bato moko esesalabaka te atinanga nasali effort nini nasali te yo moko oyebi hôpital nini obisonga na toni ya tite yebaka na vinoko molai atandele akozwa mwasi mosu akobota libanda ata lingi yo ezala ndenge wana ata lingi yo akobota libanda mpo afanda na osanoni mama olingi kosala effort moko te ofandi na yo banda komisa yango okende pa docteur moko na ti lelo toke bahôpitau ebele totamboli nani eli pati nakuna bandoka nzembe mosusu ekozala mwa moke kota molai mais tosali baexamen na molai na ngai eloko moko te donc makambo yango ndenge ezosalama mpe yango nabi kaka volonté nzambe esalama kaka mpo tosali baexamen na ndenge nyonso yo moko tokendeki notisi na masine kuna kolanda docteur mpona kozwa baresultat solution moko te oyebi mpenza ko soki oza na besoin kobote se okotambola kolima te ngai nayebi bacamarade nanga baexemple eza ebele ngai nayebi camarade nanga mpenza nde ndakaloba boye titi mafuta aza na allemagne camarade na ye azokobota te na libala bie mobali ya bie abotaka te babengani ye azonge mpa na bango mobali nyaka mwana nde na ndenge akobomba lelo babota mwana ngai mnalakisa ye sikoyo babo ekoli pati esi ngai mnalakisa ye na lisolo kabonga bitala nakolinga libala kitoko beyebeba te adresse yango kende pa papa wana aosalo matiti okobela okobota mwana ipati mo ovanda moningo ozomona nde nazosufrir ya solano ovandi docteur yango azaka wapi asa docteur te aza papa mo asalisaka kaka matiti ya bokoko omo ndenga mino osala pasi basaleli mo matiti kaka otie na lilu nyama na longwe nde mpe papa nasalaka kisa bokoko eza koka kisa bokoko docteur te eza mpe kiganga te mais afanda na plateau de bateke so okie kuna efosa dejo oyebisa mobali no est-ce que molai nana kondima seremani pati oyebi ke molai asambelaka mingi makambo bakisa bokoko wana mpenza mais eza kisa bokoko te eza batiti kaka ya zamba molai asambelaka mingi boyo osambelaka te yo kopoma moto vandana tosola bien sikoyo wana toke biso mbane ngai naza makambo naosala ngai naza makambo nanga nazosala nazolandela makambo nanga nazosala sikoyo likambo eza wana yonga na kopesa adresse kokeka natiki yo ntina ya bis nalakisa bis yango oyo mati ntango okoba kuna olakisa adresse papa na mpe ayebana na ye bakolakisa oka place na kokoti mais osala des jours oyebisi molai kota ya atakari kabote kuna na patole bateki ntongo ozonga osomi batondolo bamalala oye nango ese ifokasaka des jours kuna mpona traitement des jours eza neti oke lelo lobi ozongi po ifo ozelaka mbio soki ebesala effort eza vi na yo moko mwana na yo moko basombaka mpe bana te odeside te sikoyo na bia lipati oza na idea likambo tokoyebisa molai toyebisa kaka naketa akari okota akari mesili oyebisa so bosala toke nani ye aza na mosala yemida cadre boma boya aza na mosala tika mosala bakotiko ata bandanga okake balufu akosala mosala eza semere azosengani sima bona yo tosali manyamo tosile susu oyo funguyo nishina yo ya mobile yo banga nini pisha huyo au ngapishi yo makashi okumona bandoki oyuka maliwa masucho bantu masucho bayuka kate oyuki oyuki soko okumi na mai okalati mungu oyo obwage na mai tango bwaga na mai ojile kule na yoyo mobale onyati okay na kati ya mai ntango okumi na mboga bankulonga pechi yo
ode okosala milakele ebele oyoki ngai alikende malamu merci ewo makali wo bwa wo bwamba ewo makali mama lungula bachapati na yo lungula mbibi lego matine yo kota mama yesengo babawe na yo mulayi ayo mwana jawa swanda mama swanda oyo mwasha kubuta mubali na yo nkumuna yo mulayi ayo mwana jawa Bonye yo banga mama yangai yo muna ngai mama le kamera yo sini soko kumena ndanga na yo yibisha mabayo na yo ayawa na yana mposo na ye oyuki papa mbona nga ulingo ya wate mama ye yana mposa ko bodo ye yana mposa ko bodo te soko mabayo na yo alingo ya wate so abuye ko ya yoko sai ga lokula nga yibisi yo ojuge ojili kande papa wana na okukate mama ngana yo le socho oyana mpusha ko buda yana mpusha ko buda te mama na yo lo bana yo pese de yo ponche ka wana kende sai ga lokula nga yibisi yo esi kende malama mama kende soko yo ke ko tanchi mate awa kama nyo yaka na sise kende malamu papa camarade nanga ala fekinga awa me ayi fekinga soki noyana naiki kana zambu yambungo na itukuli oyo ma yo makara ndawo mama ngajwa kambonga libosite soko mwenye makamanga chaye shimbi oyo pesa ngambongo oyoge kala mbongo na yo mama oyo makare ko ngwala ndima bwa nichalba ko mama majo ko oyo makare ko majo Hey, man, makare da. Hey, dama. Kama kada wako kama kada macai ko mago no ni awo makada ko hoya makada ko yo makada ko makada hoya ma ya makada ko hoya ma ya makada ko makada ho ma yo
Déjà 2 fois. Il y a qui depuis lobby. Ça sera bien. Oui, c'est ça. Pour ça, on a déjà réception. Ah, qui? Camion est tournant. Bon, miracle, au moins, il y a fait des études quelque part dans Kinshasa. À une école, alors, au moins, il y a des gens qui ont mis dans la classe. Ou bien, professeur, il faut que qu'il aille. Miracle, c'est-à-dire autorité, n'a pas 100%. Kinshasa! Alors, il y a bon, papa, tu vas se mettre à manger ou pas? Si, au moins, tu vas se mettre à manger. On a qui chasse Lika mambo mansukisa kota muna mesu. Kisasa mimi sukisa la kaka sukisa ndaza mindele. Mama, isaba kuna kote muneso. Sukisa sawa. Beza na kote. Zamindele mimi nakisanga. Mama, ni tati kama nitu mama. Ala sexual Velo. Uyo kama ya kumela kuna ndambu ile Kana kuna ndambu ile. Kuna mazama Mabie malala mpuze mpweke. Ngai mpana mputa lupelasio. Ape mpati. Ini mama hii. Dasio kila mpati nata. Doko tolo katamu nanda kinati zikilo. Kana ya tekela mama. Tekele? Mentama ngide. Madimata matamavata. Nama ya sisema angama. Ama. Mama, chuki za watu wameko mama. Chuki mimi unamsikiza mindele ko? Sikiza mindele nini? Kitu simba. Ndio kitu kwa kwa. Ndio ndio joto. Mbali kia kwa kia ya. Sasa kwa kitu mwana nani? Nani ndo nani? Ndio. Kadi mwangu wa yero kalizona ngasala salo ngokwe mama muende maze. Ayaya. Yaya. Kumeki ben kuna ngolo kwa. Mama, nisala ngasala ngwe. Ndio nakambi. Nenda kumfikia. Alitomba na Mungu. Alende. Madikiese, muya bendele ngolo. Kiese mbote yake ndio kimfasa. Kupata huna kiandiko kile. Ipapa ya mevedi na sana fero, sana di papa jana. Kala je jambo wake. Ndio badia ne jambo wake. Bana ngempa maonto mambi. Sasa maonto na kitu kiligaga. Kumfutina kiaje? Nota kutoro kasama ndege nata kidogo. Kika mfutina kwa sasa kidogo.
Sasa kwa nini sasa kala makolo ngulu kwenu? Sasa makabuyi didikia de cholo kibe ngolo nkatu. Kala mnoko tempote era tingina mbele. Sio kantu. Mama kisha nenda? Katu sisi kiba ko? Mama. Ça dit pas parce que c'est dit. Hein? Mon nom. Non, tu l'as mis des coups qui n'entendent pas tout me passe. Qui est-ce que c'est dit pas, hein? Aïe, aïe. Mbote sultamona na tati kama kusongela mama kukinsasa mama soma kinsasa kiasi kinakune yenzuku sasa kwa nini tukiza mindele antu ukafuta mwana kuna kinsasa mama mpazi zinakuwa kinsasa leo tumshikiza mpira za mfuta kama mafuta mangazi mama kwa mbika kaya siaba kama bwana tumzidiwa unanzo vai kisa wa meka bika kwa tunkutumfika mbote wa tati mama na mbiki kinsasa kimbote maonzo tara kimbote kwa mama sasa kimba mama kwa nini nyampa ngono nkatu kiasi vale tutafufugo yungana kaka ile badana nene ni vedo tutasola kwenda kaza mama tutasulu la papa nakwambe mama kukimsasa nkwenda kwa nani mama kwa kaza yako mkaza mikumba ni nani mama imulai mama mimpangi ame pangia kwa nchi azali ndeko nanga mama kala mulai kampanja kukunkaza kulongola family unagwambe mwana kikwenda kinsasa ni ukende kinsasa tu mama kukwenda kinsasa kwa kikwenda umono shedi ngikira ya mama shedi nani shedi ingia shedi shedi na mama utapole mama ila kabangola mama chapole pole makola ngulo vota patana tia misiele diambi yandi be mama kasama kuna mbanja ngikakunda tamama mbanja ngikinsasa ngikisoli mbanja ngungu mevata imwana ke kiese kiadi mbanja ngungu vata kinsasa vilazi kiadi basi mbanja ngungu tasukuza kinsasa ngende usasa kuna mbanja ngungu mama kuna mbanja minda ndo mina kuna ngakula sasa sema kwa wanafika kwa nivelo kwa kenda kwa ni yandi mona nsidi kwa miesedi kama mama sidi pole sidi kupole mayanzi mama malume mayanzi pole asabina mayanzi tondila misati yale iyo misati zako kenda boy amubadi zako kenda boy nadingi ye mama nadingi ye tena mwa hadi kusoa kinsasa nako kenda kinsasa kenda ukupenda sada pole badi mubimba zangani nani kiese talunga mama naluba kisoko mwoni ndevelo azadite makamu na lakisa kiona butu zala nangu lakini sasa bandi makabongote lakini sasa soko balubi kiese ulubi ayoyo azakuya uwi zonga dingi kaka bantamboka yangwana nakundima ya mpambo zako kokati kiese ayoyo wi mama nazakuya nyonzo ukupona kaka moko mama leki makasi mama moko kakapona moko ayoyo
to azakuya ayo mama azali mutu ayo yonde lukula ngai mono eyu azala mutu tekaka mono yeyu kena na bia ngai odiso kese ayo mama ayo sika wote kutambula ya mudele nini kese na kulakisa mbalaboni na lubaki na yonde kutambula suki na yochenga naza kukoka yesu kutambula kama suki za la bongo makama suki uyibi angote lakini sasa mtu suki ya mkusa zali disusude bantu nyanto suki kaka lukula mwamba ngazi suki ya milai za kuyuka zunga nanu utambula na nakisa kyo kutambula mwase tambula kalokula yote kese sala nanu ngai mama na ndengena sa kutambula sala ngai na sianzi banda na utina kinkasa atana zedi mubangi kanti kutambula isianzi yodi kaka pole soka zadi pemena nuza kukenda boy kanti sala ngai utala ndengena sa kutambula ngembe kutambula za kuyuka naza kuyoka mama sala soko za kutambula na kinsasa isengo wana na za kuluba na yoza kukenda kukuta kuna na kinsasa soka za kutambula lukula mundete maboko lukula dingi lukula ntadingi na yete za kumona mwase za kutambula aza kupesa olo nyonso na dibusu foka tuwaye bande mwase aza kuya mama nene nyonso dibusu mama dibusu ko ale sika uza kupesa boyo uza kuyuka sala kanga ndenge za kukenda mama kutambula bia kubina mama kutambula iza diboyo kutambula za kumona ale meka sika bandila kuna umeka tambula simana kula kusema makambo sasa tazana makambo mama mimi makambo ko kuna ukoma mundele nempasi ale tambula maboko kusala kanyonso mbala moko teza kusala neti moko iza kukenda boyo moko naito dingi na yote kutambula mama basi ko mama ukoka hii kesa bandiko koke hii kese isinga kala kaka bongo kutenda kaka mama sikawa nzila mama kaka bongo sikawa nsokuba byangiyo uza kumona kesa kokila ye kesa kaiki sasa mama kulanda bisusu pole uza kuyuka mama na loko mena hata kama pantula mkusele kula misere ndenda hiyo na lingi sikawa ngai tangu naza kutambula na zampe kundima ndenge miyompe banda kusale sikawa masikina huzukenda soko mutabia ngine tena kinsasa tangu za kukenda bongo baza kubianga kuyoka kandenge bandima kampona fiele ayoyo yuka na soka bangio kiese uzungise ayoyo kiese azadi kiese azakuya kiese mama njira kaka bongo mama kiese girize kiese azakusukula kiese azakubina uza kusala kaka bongo sikawa meka yoza kutambula ngai naza kubia ngai rungu dima nsampatu kutuona yela kyo nani umeki se zana na nsampatu ya mikuse nakolata nandi kudenda bongo na nsampatu na makolo mama meka nanu ya mpamba bongo ngana bianga kayosima na kumeki sa nsampatu ndile kina biloko ko kiesi ale kiese naza kuya kiese negilizi kiese na tena zando kiese naza kuya mama kiese za kulamba naza kulala kiese za kusugula naza kusugula mama kiese za kubina mama na kogi mama wala mwene kisasa zina nani maji yako za kuzika go nani za kundana ndo zikisema nyupa ili zingisele pisi zadi kuna wanga kuna salamu sala izadi kuna Uzaku yuka sala kama msala kuna kuyache nani msala isadia wa yami biloko yonyonsura bila kito velo amuni usoko velo amuna ki uliwazo mbona bana tata mwasi na bino basadi na maloko upima izadi kaka na kete ke na yeba kana mama mama oya nini mama sala ndengena mimi ndi oyo mafuta mafuta ya kupakula iko misaka bantu tukelele leso oyo kisanola mwasi wana tangu asa kusukula na kinsasa sana kunsuki mkono babima kidanta kuna mubadi na tuna kama sitaka kisano leo izadi kwa ngabite na mimi lampe kiesi msampato yondenge moko mama oyo nsamba babenga kwa mwini ati angana kufuata ngodi susu msampato oyo ikumi ya kalamona ikana tunaki oyo kilometele kwa mama oyo babenga kagudi ile sala bilonda nyonso wena yedi yoyo nyonso kiesi sana na msemo ndio mona mama
Na bungi ko mama. Dukula oza mwana mengi za dioni. Kinkutu na ngo. Bana kufuatila bongo. Biloko msusu za diwan. Msusu na azuku zwa mpo za dimbo ndo kona ngai. Za kuyoka. Amoni mama. Sika vota na sampatu. Sampatu wana vota na. Ukudenda na sampatu kiesi. Mama sampatu ngana vota makula mama. Sala isengo ninga salaka. Mwasi wana somi kiki isengo Mwasi wana oya zadina ndaku ya mulaji. Za kuyoka. Mama azadi wana oyo sakumuna dina oyo tukulungula. Tukuzwa nini bibaula da yambota dambota mama kuna nima nzobi na mama tukubambawa koro ya nzete tubambe tuamtana manzaka mwasi ngantala zadiawa shukuru kula mundele ndenge za kumona sikawa vota ntampata mama noma yanje ndela za ikoluka ndi yanje za ngana mukuluko mama na mema kimpemba bela vuanda na mema kimpemba oyo ya kusala tusala mampemba kuna na kimsasa soko kwa kudia ngo kaka bama yanzi bangu mugo babandi kukira na bampezi vuata na nsampatu vuata umeka kutambula kuna bavuata kan sampatu mekusete ngana za kuvuata bo mpona lupelatio Siga ntangu bana kodenda ngana za kubianga lena mubimba tina mpoko kwa musalatu kusala kaka yango tukukana bilangate uye kula kakutambula tina mande siga kukina ku siga kubana kusimba boina mumbadi yango siga kuzadila ndenge nini mazela nanu ko mama mema kama zadi yango sabu ya fula disusula bongo tena manano yo tena ma tena yesu kingo kamindele kibeni kiese uza kuibate zila na mpesa ngali moko na sia mama nakokoka te mama zela na mama mama namoni yele kana utakikin sasa yo meka nanu ngana tara kuma ngai kande mama meka nanu mama biloko za kumona mpasi mpona kufuata izani mpasi mpona kufuata na ikutuma mama mbimba na kisasa na zala kufuata na za kudendela mpe bantu vile ngamo kuna fuata sika kwa kumona nde sukini mama moni uzaki kokosanga mama meka ko mama moni mama kinsasa mama na bathabata milani mpela mama tika kaka lipola shoko dikolo yo mpona kumanta izala kambasi banana kuya kakala na maza uzaku yeba na sanya mandio kwa dikolo zara kambasi mpona mabandira uyo dikolo kuna kubandirawa ai mama kilo ni sana dipeka na mama zembo sidibuga mama mama manembe mama mama yangu memanga mama tika kaka mama kuna mbele ya lupela sio yana siko za karampasi kanti meka na myo zadi mama zadi na ndumba mwana mke mtoto mmeza kulenga mama do sababu vuata mama baba hunyenso na kisasa sasa baba mzele mwasano kuna bino za kuvotira kakabongo mama namone nzete mama nzete yaka na nzete Ukunya kutambula na ntete bongo timu baje tukutana na mtoto mbare ukantendo za mubangi Zambe kinsasa na mama nakuko kata mama nani kiese diaka Wazako sana nini velo? Mama. Tukwe kubukana mpama makamba za kula kisoya malamu. Tubaka kuza kusala na mkompodi yudi kisasa. Mama setali kiesa zali kukenela kinchasa. Mama tenda te ufundi la kana mpara kuyokala kwa mulabiso. Akukenela kinchasa te. Akukenela yete. Azakukuka na yepete. Azakukuka na yepete. Azakukuya na yepete na mabela. Azakukuka na yepete. Haipena kukenela kinchasa. Kenda so mukanzira ukena kinchasa. Nakokoka velo. Okomona velo. Akukuka na yepete. Mama zelo. Akukoka kutenda. Makolonioso baby mama. Lata ukenda usakuyuka. Lukunya muntu za kusala ye. Mama nabandiko koka mama. Nabandiko koka mama. Nabandiko koka mama. Natoki mama. Situ kukoma na sizeli ya mpukwa ukokoka. Mama ukokoka. Mone? Saka suku yibi wale tangu baka na kubenga yo kiese. Ayo. Yes, mama azakuya. Azakukuka na yete mama, azakukuka na yete. Nagokoka. Wende mtu kukoka ko? Wende mtu kukoka. Sianze muninga ya muninga. Sianze muninga ya muninga. Mama tana yopole, yo kama tana yopole basikila yopole.
kiesa mikolo nyonso nakubanda kulakisa yo bosi nakubanda kulakisa yo kisoko to sadi poso mibale okoki an ukeki msasa mama na kembela ntembe kuna mpe isengo mpako mona nda hii jatamu asibu mengo mpie azadi na mwana mundele mpoya kanisa kando yena ye kaka dibala ya family zadi ya yo ya okay kandembe malembe kaka na biloko kula mbapela kulakisa yo na yake na biloko msusu wana kumona kaka yakutiana nakati ya nzungwa biloko na mwana kile kula bile kwa mama uziki ya mama ya shoti msusu sali kula tofi ya mpuko nyonso yanakutana biloko kula na kula kisa yo nyonso mama na kula kisa tumantu ya dinzanza ya bilanga teka ntia dinzanza velo aza kuseka velo naye aza kukoka utika disima velo utika disima hey aibala kwa kene kinchaza musala kwa na zo suka ya maringa penzawa no elekeli ngana zo kokate likambo semeki na ngawa zalaki awa mwana na ye ya boti mwana mwasi ngana boti ka mwana ngoyo molai moko ka wana yeno semeki alobi foba bala na kaka na mwana na ye ye biteke to soko mina bondeko ya sika ye makambo bondeko akalaza nango nanu mame atika makambo wana alobi mbongo ngaka munalia kango osololaki na papa eye kutu abato akoloba ndini mema bato komitungisa na yango te omoni ntango oyo boye moto nyonso asili kososola soki oso oyambi no kristu lokola mokonzi mpe mobikisi na yo kobanga decision tata mwasi te pesa nyonso na maboko ya nzambe okozwa eyano tika nokomitungisa tika makelele kotungisa tata na bana te zalaka na kimia koteya mpe mwana eloko te me ye moko nzambe akosala tika komitungisa nasengi ozala na kimia na likambo oyo yango mpe nalobai kaka napokwa kaka malamu napesa yango kaka na ndaka nzambe batianga na mapondeli mpona komomona oyo ekomi komitungisa te ye moko yesu azali mpona biso akosala eloko moko nasengi ozala na kimia kati na ndako nalingi te otungisa papa po papa moto aye na ide wana te eza nde ndeko na ye soki mpe aye oyambi ye kaka ndenge omesana koyamba ye kolemba ye te merci mama natiki bino nano soki papa ayepesa ye mbote merci ananga na consort pesi lelo pondu lisusu leki wenzango biloko mosusu ezalaka susu te kaka pondu bitekuteku soki na biloko nini wana bisombo sonzo ozalaka na posa koloba mbongo pesinga ekoki na pondu tokoki kolia ata mikolo mibale soki olingi nasala nini bamade soki na bateka soki mwengi wana omonaka ngo te ezalaka mpe kitoko soki olambi yango kaka pondu mbongo mbwengi yango na kosomba na kolamba yango ya pamba mbongo na kosomba mwamba mbongo na kosomba mbesi etiko te ekotambusa molimo na nga oyo ezalaka wana mama wana pembeni na biso ayaki tosolo abuta lelo mpe yanga nalalaki te nabengeki ata baninga tosolola bango bangongi ya kisasa wana nayebi yango yo ozomona ngai nalalaki te mpo na likama ngolu no likambo eza na kati ya ndako yo ozomona ngo moke mulai si azwi ndako na ye siko problème nini si azwi ndako so azwi ndako na yo ekomi susi na yo permanent kaka susi mpona mulai akei bongo ndeko na ye azoloba ke babalana na nani na kiesi donc ozwi pongo ete mpona makambo wana yo ozomona ngo aza likama moke mais enfin ngai napesaki accord na ngai te wana ye moko moto alobaki ezali proposition nde asalaki monzela eloko faut comprendre esengo aza kobota te donc avandi na ndako ya molai lokola œuvre d'art avandi boye atalaka molai lokola soki eloko nini wana il faut bota surtout aza œuvre d'art te nolingala na ndenge ndeko no atikaki donc c'est ça motema bato nyonso eza kosala mpasi yebi soki yo mpe esebisaka yo me basi bazali ebele bandeko molai akokobala mwasi mosusu
bonga lobi kinga akobala ndeko nanga mais ndeko nole azali koloba ngo lobaki eloko moko tovanda kinie ovandaki nie nalobaki nini nalobiki oui d'accord babala na bango tinga nalobiki eloko moko te lokola mpe ozoyanga nango aba oyanga nango kaka libela mais monzela soki otali mpe bien qui est ce aza mwasi kitoko je ne sais pas où est le problème aza na mwasi kitoko enfin je ne dis pas que ababala na mais qui est ce aza mwasi kitoko soki otali photo etindre biso dernièrement aza mwasi kitoko kasi balisa bango babalanaka nalobi teke bakobalana mais nalobi aza mpe mwasi mabete aza mwasi kitoko problème na ezako mais elobeli no wana ezolakisa osondimi elobeli no wana ezolakisa osondimi na ndimi te nga lobeka na ndimi bakobalana te comment c'est bon boni osemeli kaka yo boni mamose aza malamu nautaki na agence tokomi biso mibale awa oyebike na ganyaki c'est vrai 500 francs omona ebosekaka biso na pemi nani ebisango bato bakoma kosoma mapango mpo na pemi bango discussion jo nasomeki soso oliaki eutaki wape na pemi te nsima basanza boni po agani omoi te tosombi nango babig bacouleur de ça va kosa lobi omoi ndenge ni nayebi te soki osali combinaison nini wana omoi cheval 3 fois arobima tia 12 oyo nde nga nateki oyo tiana na suka oyo tiana ekota base awa 3 na base totia 12 te 7 12 3 tere kuna na point 7 ah voilà tia 12 mais 3 yo napena 3 na yo wana enfin je ne sais pas mais tia ekota suka kuna voilà bon awa toti eza quartier mais lobi mpe maiputa olobai na nga antuka cheval 4 yaganiaka na ye te ye chaque fois narate kaka chiffre moko ye arataka chiffre moko depuis bandit c'est 12 3 et 4 donc 4 eza na badoute kasi loba makambo ezalaki nango lokola mpe sami aye awa na makambo aza kolala pongi te molai abimi awa ntango yaya ayaki awa ko azalaki proposition kiesi abala na molai bongo eza mabe soki molai abali kiesi eza mabe te asemeki en principe ezalaki proposition yaya asalaki omoni nani esengo abotaka te combien de temps basenga bahume yawana koyebisenga bio esengo avai na ndako kaka boyokola evre da lokola photo lokoyeke komoko boye fois abotaka kiesi wana dernièrement ntango nakendaki mboka mwasi moko kitoko c'est ce que je disais à cette femme ici kiesi na mwasi kitoko miye anini epuis mpona mosala makambo wana nalingi nanga yango te nalingi yango te fotika nanga semeke eza mabe te soki molai abali kiesi eza mabe te yo ndenge epuis aza mwasi moko makasi dernièrement ntango nakendaki mboka yo na ndako ndongo ozala na mwana kuna obalisa ye na mwana ya ndeko na mwasi ya solo mais soki esalami endimami nango nakoboya pe te sami ngai problème eza wana ko eza kutimi na biso ngai na ebanda nango mpe kala je ne suis ni au centre ni à gauche ni à droite mais en tout cas mais sinon proposition ya ser ko sotelango mpe eza proposition moko ya mabe te eza mabe te ce n'est pas la fin du monde yaya aza yaya epuis lokola yo moto adécide koboya yango te ngai nazoyeba simo mokana na butu na ye ngai nazotomboka azomona ngai yo ozoyeba makambo elekaka te oyo makambo elekaka ntango nakendaka baza ye o makambo obungaka donc yango azobanga oyebi yango bien 63 plus ngai mpo na café ememeli loko ti café azwaki te na bachaussette okomaki problème monene na kati ya famille ngai nauti banda alawo tu connais l'histoire
Je fais 3 jours na bandali na bungi 3 jours bazo lukanga ya wabelika siate nanda kuna komekite ya hivi histoire. Kasema zo banga obunga ina ne. Oya memaka charge yomta yeba ka pona ngo. Nyoso nzi kuene mtu na ngai. Video Keki ya moto ndeni. Gana ganye pe ngabe semika ale ka wana sombe na hivi. Adana sali poso mbana koleka to kotenga de malaria zo tungisa kanga moete. Mama ngai talaka na ba misala ngo. Yoni ngaba ngana ya kaka. Weza ndako noko yuko ya ler nyoso yoni. Na bela ngana ya ndini. Bungu tina mtu ke. Natinda mtu. Tona ngana nafala ngamuntu na ngo ngana kutinda. Kuya muno e bungu ngande nzoto za lai mala. Ngama maladi ngo eti ba na perfusion ba ndio ko mona. Mama ngana ukutinda mona yuko tela ngati. Ngaya penda na zo so ngana lobino ke nazala kimia tena kata ndako. Nazo pema tena ndako yo makambo ya kiese na molai. Epeli moto na kata ndako. Nana pelisa moto. Na banga kindeko na ngapona yebisa yeba ni. Kisa uta imboga yake wa. Tata mo simu zala yake kisa lisusu. Kasiko ya yake wa kozonga zongi alobi avant zonga alobi o ndenge ya zo zonga na mboka kokena zo kende azoke no zo kiese zo ya okota libata. Ketilibala. Libala wa. Bazuli mbali. Bako bala mbali molai. Boni buliko ya boni. Mais ça m'a. C'est miki mwana makamuni na mwa. C'est-à-dire qu'ils allaient proposition ya salaki. Na yuko wako kibabikolo mususu babala na kabangona bango ya direct kaka boya solo kise na mula ibabala na. Mais pas la biso pe na potimi la biso da ba koko na biso bandaka la bazalo bala na pete. Yo mose bala ya mose ko bala na ndeko na yo. Mwana ndeko na yo La lobia ana kati ya Biblia. Boni ko yiri ko sali ko malamu. Na kati ya Biblia ça bala no mwana ndoko nete. Wala ça ya Ancien Testament. Et puis juste à ce akoko bala sous l'air. Bala mi balé ndoko na na kati ya Biblia. Wala kitanga kala pota mwana basi mazalaki mingi te nzamba permettre ki bakamone sala makabongo. Mais lelo tuna tanga ya Yesu Masia tuna tango ya makabongo zo bawana te. C'est mec. Boni boye ko papa. Yo bali malamu be zo tena muninga na nzela mabe. Wa za nzela mabe. C'est mec dali bakoko na biso bazako bala na ndenge wana te. Proposition c'est la salaki. Sana wana ko sisa ba mbongo ba pemi leo. Beta ka ba pemi. Yango na gagner. Yango. Papa, on gagne kende ko lia mbongo na yo. Simona tige. Sema bata ko linga bango na ndako te muta ndenge yo. O to lima na muta pesa. Na kena ngati. Ami d'enfance. Ami d'enfance. Na ngana bossa ta lettre ne uti e pa ya Paulin. Na Helsinki. Merci. Akende kala. Merci Paulin. C'est lui qui a proposition c'est la salaki. Tala semeke. Et c'est quoi ça ko? Osa ndio kwa expliquer ngati. Avant de biswawa, ala tseka misumu la isoko dole ala si misumu. Mwana te. Siko to sa. Boiti babala nie e umeli. Mais mwana mutapesa keza nzambe. Ese mwaza mwana mkia kubuta. Pati musuma baba la ta 20 atisi mana ngomba bola bandiko buta pemba ni bele. Yeye mo benga sababu yeye maboti na reta. Boni ko semeke ata binomo. Ndio yeye makama boy bo vana na wale kata kwa bisa na bidongo ipo ndimaki yango. Ngala ndima wangu proposition technique na pesa kinanga korte na lubika ka bo ça va ondimaki sawa yo ondimaki ya ebo ata lobelo zolo ba zongo na ata siko yemo la ya lobini wala ya lobai ka zande kuna to bala ndini kesi ngwaza mabe ozo yoga donc c'est pas yo zo ndimani kambwana ndio zo bazama bete siko yo ndimi yango babala na lokolo bote ki mulaya zanga mama yo moko tatana yo moko mama na yo bali samola ina mona kesi bongo libala le para bota bana baba bota bana na kata libala wana ko ese ngonenga zara ko tela kina doktora bia ko bota te boza na pena mitema ko kitate kaza mwana muketa musene jura uzoga ko bota ata zoga ko bota tiso ese ngolonga na libala wana kesi mtakokota ngote le babiso tsoba mama mwana asali batambo wana na kujimati wana na lobia ya asa kina ngaboti kala kala ko masipala bilote tima ko kusema kamera bino wana na kanisa oyo yozo bunga assemble ka pe bokota lifere na ba bible na bino bozela na yango na lobide ko bunga ozo banga 3 semaines ya malonde ozo ko bunga ozo ko kende mo tina cimetière mikoti so mikulu yo mo mutamaka marchandise ndenge alobaki mutamaka marchandise yo mutayeba ka poids onusu ukotaka na mutuna ngai yo iza muta famille mususu bakobala te soki poko bunga bona lobika kobala soko bunga na yo mafu bakobala na te yeba bolingo ezali lokola motuka koluka te oyeba sopela kokumba yo koluka te oyeba soki abanda reserve
surtout koluka te oyeba soki aza na permis wana okobanga komata soki abanda sula ye bolingo c'est la foi libota c'est la foi oh maman motema nanga mama oki bakilango sote ya bien vraiment ah bon na paseka mpona biso ke plus asignaki déjà bamakambo donc ndenge eza wana mouvement ezokota studio loti mpe na kati ya bastudio na balaki na kobuka kofort so obwakala ozokobeza molai molai olinga te molai okobwaki ese na ye darie bapalaki kaka nde moto ekosalema non bapalaki kosalema na wana esprit bien tala kaka mikolo lokola nakomi na kane donc nazocorrige bamouvement to ya mike mike donc ozala nango te kaka balobelaka ba 2 personnes na kati ya bakino ocomprendre donc sikoyo fo baseigneur makala basimba makambo donc eza bakani moko do ya bagrand prêtre do bamouvement mike mike no ya minene kutu bachan kutu bien mwa badanti nga na nga na rappele oko apola likambo wana omoni secret ezalaka bien soki eza ya bato mibale mais soki eza ya bato misato donc eza so secret te yango na nga nayebisa o donc vraiment likambo wana etikalaka entre biso mibale donc yo oasire na ngai te dona confiance na ngai te ngai na tombo eza mpona naza na confiance naza na confiance nodone mais nde na ngai nainsiste mpenza place wana kote kuna kutu mere kobangelaka yango te kotalaka biso to bahomme de foule bahomme de masse do maîtrise ya likambo yali ocomprendre do nde kutu oyebisi ngai kobule kutu te nafandisi yango pepele ocomprendre do kote na kutu zala no calme eloko esalaka parce que sikoyo na odie studio mais tokangama na biso tokoze kitoko na odie studio boulot de gc bande mais kote kuta bazali makambo yebisi ngai na do emana yo ça va omi nalingaka te kokanisa mais rien donc kobanza kuta yango te bulekaka ekota na bato mbo bani bon abendani ya ça va Madame. Seigneur, au cas où, la caméra, beaucoup de doigts. Non, tu prières, hein? Prière. Au cas où, pour la nuit. Hein? Prière? Prière? Bino mais aussi prière. Non, la prière, mais surtout que le monde a fait mon aide à la prière. Donc, si tu as fait un solo, il y a une publicité sur les canaux de télévision, il y a une adresse. Non, la landaki. Mais on dit publicité sur les canaux. Non, c'est quand même intéressant. Là, il faut expérimenter prière. Mais que, na côté pe na qui? Chérie, je dis que les kélinga grave. Na côté na qui tu as na quelle onction d'église amour, moto. Et c'est du kambako. Ça veut expliquer bien. Du kamba blague exact na tesena. On dit que na tu suis de bazaka. Mobile bala yo zoke na libanda. Kaka na porte. Bio kweli. Bato ko kwea. Bon, au moins il y a un moment qui doit expérimenter. Bon, sur Nathalie, n'est pas ensemble là. Ensuite, bon, là, vous soyez. Pour que l'ensemble, c'est que maman a moni vraiment c'est peli. Il va te qui choque. Ma camarade a banane na anyola il y a kalam. Kaka na porte. Ba bambani ba bouchon de vivre dans ma poche. Il va concours. Mon garçon, tous le pasteur, va s'embêter, va s'embêter. Azande kunangai Casanova, yakuza te. Oh. Oh, akweka na porte. Diable de na poche. Ma foi bazele nega ono. Donc on a sali faut pas là les sous. Mais là comment on a eu quoi quitter?
Bon, on a vraiment un problème. On a pas attendu qu'on a été. On a été pas macamois. On a quoi il a dit. Ah, il y a quoi d'accord. Mais prédication pasteur Kito, il a parlé sur la sémence. Faut s'aimer, chérie. Et puis pour te prospérer, vraiment, on a dit non, pour te caper la basse, il n'en a pas. Bon, pour la s'aimer, il faut s'aimer pas pasteur. Mais bango basse, il n'en a pas. Babola ba ebela babola batonda na mboko yo yebi bamsusu kutu baza mais ce n'est pas un problème, même si c'est bien la bâcher qui revient battre mon sous mais basse, il n'en a besoin mingi fait surtout plus ensemble dans la bénédiction. Comment c'est moi pas pasteur, vous s'aimer. Est-ce que tout le monde attend moi église moi emmener les pasteurs qui gagnent? Oh, on est un mystère. Oh, bah bus boy pasteur à son but. Biso to sali nous ça c'est bon passer là ouais. Voilà, comment ça la fête c'était? Et comme ça on et c'est au côté. Et c'est parce que ça va jeter. Caca la porte c'est. On s'en calme. Il va te oui, oui, que pasteur on va aller que la fait pas on va pas. Oh, ça ne sais pas papa non quel est le balai là on s'en met. Mais papa les a quittés quand même laissé. Voilà. Essaye. Oui. Non, oui, on la bouche à la tête de bain. Là, on la porte à douche, Joana. Ça va. On rentre où là? Oui, la monnaie, la porte la douche. C'est quoi on a le bien dit oui, c'est mon aimant moi c'est de côté. Papa n'a pas azana ye ngangate. Les gens ont pris comme bangate. Papa n'a pas bon keguna. Donc keguna. C'est quoi on est là habite au Kenya sur la commune que quoi yo mo yebi. Oh quoi, tu peux pas. C'est que ça qui c'est ça qui soit avec quoi. Faut aller comment kendo, on va ça veste été. Oh, on est là bisoté. La kenan. Bon, ça va. Moi, là, il est dans les patines à Zoya. Mais comment on est là, hein? Il y a un où mais les boys? Maintenant au zélo. Transport passe moi. Encore nous voulons problème à transport. Ah, c'est moi. Toi qu'elle est. Bon bah. Tiens, on tient la Monica message pour faire les cas. Aïe, avec Nazate. C'est quoi la bille pas tout ça, c'est qu'il faut les cas bien. Mais les cas bien, pour nous, c'est où les maman Nzambe. Maman Nzambe les cas rapides. Alléluia, ma sœur. Amen. Pourquoi vous êtes on appelle ça esprit, esprit. On donne les esprits. Esprit. Ici. Oh. Amili mabe. Loma pene. Amili mabe. Oh. Hey. Non, bébé.